15 minutes Yamasan. Il y a vrai. 15 minutes Yamasan. 15 minutes Yamasan. Il y a vrai. Basango Yamasan ou Yandembo. Foot. Masano Yamakof. Bipo tout au mot kato lokola libanda. Basket. Volley. Handball. Topé. Rugby. Tennis de table. Ping-pong. Long tennis. Tous les jours. Il y a vrai. 15 minutes Yamasano. Koyeba ete boza ebele yakolanda ka 15 minutes Yamasano mikolo nyonso yangonde esengo na biso bande ko balandia 15 minutes Yamasano mbote na bino banso bato bozuli bakumalamu yakolanda edition alelo pe to tombele bino bolandi bolamo bongo na 15 minutes Yamasano ya mukolo alelo tokobanda bongo na ba match ya championnat national Vodacom League 1 oyebeta maki mokolo mwalobi tokolobela pe boye ya sika ya entraîneur na kati ya Lubumbashi Sport pe toko sukisa na football féminin oyo ezoko banda mokolo mwalobi 15 minutes ya masala ya vrai jamais ezala jamais salama na TV moko awa na leo Bongo tofungola 15 minutes à Masano Yamokolo Yalelo, Bipayo Api Racing Club de Kinshasa Tope RCK na Mukuse, Akutana Kibongo na Ase Rangeur, Ezala Kibongo Mokolo Mwa Lobi jeudi 18 novembre Moleki, na stade des martyrs de la Pentecôte. Images pe commentaires ya 15 minutes à Masano. Tolanda. Ba club mibale ya Ngomba Mokondi Kinshasa ba kutana kibongo pona 8e journée ya Vodacom League 1 au Mokolo ya jeudi 18 novembre Moleki na stade de Martyrs. Ezala kibongo Racing Club de Kinshasa RCK na Rangeur. Malgré belé ya makasi bimisa kibango na première mi-temps, bikipe Union son mibale ekendeki kopema na 0 but partout. Obozongi ba bundi lisusu kasi ata mokote na bango mibale a monaki nzela ya file tisuka ya lisano. Score etikala ki ya 0 but partout. Boye ba ete Rangeur a komi bongo na 12 points pour na 7 matchs, PRCK 2 points pamba kaka pour na 8 matchs. Kaka na lokasa ena kuna na Mbuji Mai, Union Sportive Chikuku, ayamba ki bongo AS Maniema Union ya Kindu, ezala ki bongo mbala na bango ya yambo ya Bokutani pour na compte ya 9e journée ya championnat national, ezala Kibongo Mokolo mwa jeudi le 18 novembre kaka na stade Kasha la Bonzola. Basuka kibongo na bu moko na moko. Ya vrai. 15 minutes ya masala. Ya vrai. Jamais ezala, jamais salama na TV moko awa na leo. Kaka Mokolo ena sante lolu popo ya Lubumbashi alonga kibongo asekuya ya Kinshasa na 4 buts à 2 ezala kibongo kuna kaka na stade des martyrs pour na compte ya 9e journée ya championnat national bolanda commentaire ya 15 minutes ya Masano Sante lolu popo asilisi bongo ba match nyonso ayela ki awa na ngoma mokondi Kinshasa pona match ya suka ya mbama ki bongo na Academy Club Kuya pona 9e journée ya championnat national au Mokolo ya jeudi 18 novembre 2021 kuna na stade de martyrs bakabwana ki bongo na 4 buts à 2 e bandeli malamu pona ba chemino ya Lubumbashi oyo ba fongola ki bongo poto na 4 minutes ya lisano ba pemisa ki te bongo na 29e minute Erite Kasongo abakisi mususu nde ba komi na 2 buts pe ya 0. Na miniti ya suka pona kokende mitan, Jose Kazeba bakisi lisusu ya misato nde na 3-0 bakende ki kopema. Na bozongi na bango, bakino babundi makasi pe balongoli bimi bale na 71 minute na nzela ya masika, pe batu nde abakisa ki na penalty na 78e minute. Score ezala ki bongo ya 4 buts à 2 na suka ya match, po lupopo abakisa ki moko na suka ya match. Nde boye na 4 match babeti awa na Kinshasa, 2 nuls, 2 victoires, to 8 points na 7 buts marqués pe 4 encaissés. Et Sengeli était sante lolu popo ami lengele malamu pona bokutani na ye na sa majesté Sangaba lende na Mbuji Mai le 20 novembre ya mokolo mozali koya. Ya vrai. 15 minutes ya masala. Ya vrai. Jamais ezala, jamais salama na TV moko awa na leo. Et cela qui bongo mokolo mwa lobi jeudi 18 novembre 2021 nde FC Lubumbashi Sport a talisa ki liboso ya Batu Banson entraîneur ya Sika oyo yambi na équipe na ye oyo kobanda lelo akobanda kokamba Lubumbashi Sport ye abengami bongo na kombo ya Joseph Seka Medard Tolanda commentaire ya 15 minutes ya Masano Si Mayabo Suki si contrat ya Bailon Kabongolo Omokolo ya le 9 novembre Moleki, FC Lubumbashi Sport atalisa ki bongo na bato Mokambi Mosusu oyo aponomi pona ekip. Abengami bongo na kombo ya Joseph Sekameda. Ezala ki Omokolo mwa lobi jeudi 18 novembre 2021. Philippe Musonga, secrétaire ya club nde,
akamba ki seremoni ena. Asosoli saki na bato ete kontra esalemi po na mbula moko pamba. Pe konseka alaki ete akosala oye sengeli po ekip ekende oliboso. C'est pourquoi, quand on a discuté, parce que je suivi match contre Kouya, je suivi match contre Rangers, je crois, à Kinshasa. Et il est vrai qu'il y a une pléthore là. Hein, on ne sait pas travailler avec un grand nombre de joueurs. Hein, comme il y a à peu près 40 joueurs. Ça, même si on a des joueurs de qualité, mais ça étouffe un peu le travail. Alors même, je ne pouvais pas d'emblée dire que tel va partir. Moi, je dis au président, je veux voir. Il y a d'autres joueurs qu'on laisse de côté, mais qui peuvent avoir la valeur qu'on n'a pas encore découvert. Il faut aussi épingler la valeur, la qualité de l'adaptation. Il y a des joueurs qui s'adaptent difficilement. Hein, au fil des temps, hein, les qualités commencent à ressortir. Donc nous allons faire un travail d'observation, d'orientation et d'analyse hein, pour arriver. On ne va pas être pressé hein, pour arriver à déterminer cette équipe performante que nous voulons avoir. 15 minutes, Yamassa. Jamais Zala, jamais Salaman à TV Moko Awana Leo. Championnat ya football féminin ekobanda bongo mokolo mwalo bi samedi 20 novembre 2021 nantina enar lokwana mo mesano conférence de presse ya avant match esalemaki na siège ya Fekofa na bureau ya football féminin bolanda bongo coach ya FC Amani pe capitaine ya Don Bosco moral na biso ezara ke lokola tozaki toza déjà une équipe à Don Bosco toza ki na niveau ya sende tomati vraiment naza pena na minga olobate. Boya, tozo benga bino lobby na 8 heures. Bon, mon andenge to beta. Toza penza prêt pour na ko affronter l'adversaire. Année passée, a beti remporta ki na auto beta Ligue des Champions et logo ezaki ki ya mbala ya mbu. Na ne beta maté. Donc ezaki ki loko la expérience mo tozui. Donc année oyo nazo konté ko zonga lisusu. Pour nous rebêter, on parce que nous avons une faillite, un défaut fiscal dans le salaire qui n'est pas parce que vision des années. Donc, on a une bêta, on a fonctionné objectif. Non, l'équipe est en super forme, donc il n'y a pas de blessés, il n'y a pas de malades. Donc, jusque-là, l'équipe que j'ai, pour l'instant, c'est en super forme. Vraiment. 15 minutes, Yamassa. Jamais Zala, jamais Salaman na TV Moko Awana Leo. Ndenge na loba kaka, problème nyon se zara na solution, pe motuna nyon se zara kane yanu nango. Motuna lelo, ndenge to mesana gotuna na moko na mokolo, snack nde nini. Olingo yeba snack la kisi nini. Landa bongo commentaire ya 15 minutes ya masano. Question pour un champion, snack nde nini yango li susu. Sinak, toki bete sinak oye, soutien à cordon national, Prosper Bungemba, Yanzambe, Ndengeba Mubenga Kungambo, Yabibu Akuna, Papa na Shukran. Sinak, boyebi sinak. Sinak ezalinde syndicat national de kinésithérapeute obobenga kabakine, baminganga ya mikuwa, ya misuni, pasi na mokongo, na mabolongo, na mikuwa, nersi atik pe bongo na bongo. Bakine nde, basunga kabiso, bangonde basangani bongo na sinak. Na lopoto ezali syndicat pour la défense des droits sociaux professionnels et économiques des kinésithérapeutes. Bongo na lokota na biso nde tolobite ezali lingomba eye ezbunaka ezali pe ko bundela pe ko luka mambi mansoma bo bateli pe ko bongisa bongo masengelemi pona esaleli lamu pe kobika ndenge elongo bani mpona baminganga ya mikuwa misuni misisa bapasi ndenge na ndenge lokola nesiatiki na bokuse bayeba biangami bakine bakinésithérapeute baye banso bazali okati ya sinak bakambemi bongo na coordonnateur national na bango Prosper Bungemba. Sinak ezali syndicat propre ya yambo bobele mpo na bakine bango na bango kobanda mobu koto na kama libwana tuku sambo na motoba na lopoto 1976 mbula ya yambo ya première promotion ya bakine awa ekolo République démocratique ya Congo.
banda wana sina kina ba membre na ye bazali se na terrain na système ya fourmi totonga nzoto totonga ekolo to kolisa sinak syndicat national ya bakine na cordon national na bango prosper bongemba ya nzambi bolembe teo ndenge to pesi bango toli mokile zali se chemin de fer on taille les chemins dans les rocs lokuta tin ya vrai 15 minutes ya masala ya vrai. Jamais Zala, jamais Salaman à TV Moko Awa na Leo. 15 minutes Yamasano Mokola Lelo et Suki Bongo Awa, Nazala Kine Sengo Yako présente Bino édition Yalelo, Soki Tokutani Nabino di Soussou, Bope Sabongo, merci, na directeur Jerry Angengwa, grâce à Yende Christian Balunda, a comme représenté 15 minutes Yamasano. Kime à Kolonzambe et Zalo Katia Mabota Nabino, Nde Tokutani Mbala Yasima.